très important pour Colombie Yango que Sengeli Bassin en Zambie Bazongi en Zambie. Dans les derniers jours, il y aura des faux prophètes qui vont monter pour nous séduire dans la Zambie. Nous avons un peu de temps dans Katia RDC partout dans le monde. Nous avons un prophète qui a le Kouta, un pasteur qui a le Kouta. Nous avons un monde pour nous détruire le peuple en Zambie. Bien aimé, parce que vous avez jugé dans Zambé, vous avez mandat au Zambé à Pesaki, vous avez été mokili pour battre à Sango Malam. Lelo, vous avez été Zambé, vous avez commis une bêtise insupportable, vous avez commis une occasion de chute pour la bandimi. Le pasteur Mazo Jonas, dans la ligne. Il y a intercession miracle pour Toto Bondela. Tu as quitté sa charge, mais pas problème na biso et pas y en Zambé. Bien aimé, ceux qui ont un problème, ils ont dérangé. Moi, je n'ai pas de problème. Moi, je n'ai pas de problème. Famille, pas de problème. Ne oko poussana pour Toto Bondela. Excellent peuple de Dieu, où ils ont mis bino dans le monde entier, Mobimba. Tem na biso tozo lobela Zambe ya biyano. Zambe koki ko pesa solution na vie na biso. Essayin de biso to bongisa na Zambe. Biso to repare na Zambe. Biso to zonge la Zambe. Zambe o to ndimaka na ba ane 80. Zambe o to ndimaka na ba ane 70. To zonge la Zambe wana. Zambe zo selaka ka biso to zonge la ye. Enfin que ya bandako sala bikamo na bomo ina biso bien aimé le loto kolobela temoko très important to kolobela yango que sengeli basai na Zambie bazonge la Zambie. Dans les derniers jours il y aura des faux prophètes bakobima na monde pour na ko séduire bana na Zambie. Nous avons un peu de temps dans Katia RDC partout dans le monde. Nous avons un prophète qui a le Kouta, un pasteur qui a le Kouta. Nous avons un monde pour détruire le peuple en Zambie. Bien aimé, parce que vous avez jugé en Zambie. Vous avez un mandat au Zambie à Pesaki, pour battre à Sango Malam. Lelo basse na Zambe ba komi na ba bêtise moko insupportable ba komi occasion de chute pour na bandimi bazo bimisa nidité na bango na ba internet bazo bimana basi ya mabala bazo sala ba miracle fabriqué ou ba bengi ba makiona. Lelo ba pasteur ebele bazolo babazo yambola mais bazo yambwa na lokuta ba pasteur bazo sela ba magie enemé po futa sale ya 2000 euros il fallait kota ba magie po ete na kati ya magie diable atinde le batu po ete bazo charge ya ko futa sale ya église. Oh peuple de Dieu bo tienzambe wapi to yoki si nzambe soni na mokili oyo. Yango to moni diable azo domine mokili. Batu ba fuka meli satana na mokili oyo. Bien aimé Yesu Masia tango akenda ki jeune ya 40 jours 40 nuits. Monguna satana alanda ki na kati ya désert pona koyebisa ye fuka melangai pona pesa yo mokili oyo. Mais Yesu azongisi satana na parole. A ebisye ba fukamela ka Nzambe mosusu te. Ba fukamela kaka oyaza na lola na likolo. Mais excellent peuple de Dieu dans le Seigneur. Libota na Nzambe, ba sey na Nzambe, ba fukameli satana na mokili oyo. Ebele ba koti na ba science okilte. Ebele ba koti na ba sorcellerie ya koutine. Et le baza ko utiliser ba pouvoir ya coutume. Oh tata to fuka meli diable. Zambe oyo abenga kibiso to tie wapi.
Zambazali kolela tango nyus na likolo alobi basal nangai bazali wapi yango tomona ki Nzambe ayeko visiter mosai na ye prophète Eli pe azo ye bisaye il y a encore 7000 au bafukameli satana te bene meza na ba oyo basi bafukameli satana bazo tanga kombo na Nzambe bazo sala ba miracle fabriqué bazo sala n'importe quoi mais Nzambe lisusu azali lisusu na bango atamukete bien-aimé tango kati na yo yambi Saint-Esprit de l'Éternel molimo na Nzambe eko révélé eko talisa yo que pasteur oyo ozobeta tolo na église na yo ozobenga na kombo ya dadi ozobenga archibishop azali susu na Nzambe te Nzambe asatika e depuis kala akomi ko sala n'importe quoi bien-aimé dans le Seigneur tangu Yesu Masia akoya akoya komema kombo ya église ake nango na likolo te akomema kombo ya église songolo mokote quand je parle l'église église eza motema ya mutu Nzamba koya koluka mitema oyo ezali na Nzambe ya solo o bazo tambola na sanctification o bazo tambola na crainte ya Nzambe eza église oyo Nzambe akomema akokena na likolo bien-aimé Bible ezali koyebisa biso mosali na Nzambe nyonso akozala occasion de chute pona bandimi batia ye singa na kingo babwaka ye na kati ya ebale cela veut dire quoi mosali na Nzambe na kotambola na malédiction na vie na ye mobimba yango moni basali na Nzambe wana tango Nzambe asa bwaki bango bakomi na malédiction vie na bango mobimba Nzambe asa tiki bango esika ya kokima ezali te bakimi na basiance okite bakimi na bamaikari bazosela bapouvoir ya koutime bazobimisa batu basete na banzoto bazobimisa batu bamagorodo na nzoto mpo batalisa ke Nzambe aza na bango mais cela peuple de l'Éternel je suis venu étant que prophète un pasteur de temps de la fin pour te dire que kolanda ta batwana ata mukete bible lobi bakotanga kombo na Nzambe bakosala ba miracle mais Nzambe azali susu na kana bango te na ko sungo na popwa na lelo bien-aimé dans le Seigneur okoki peut-être kozwa nyoso ya mokili oyo okoki kozwa ba gloire ya mokili oyo okosomba ba mituka okotondisa ba église okosala ba miracle fabriqué au sala mais ceux qui ont perdu la vie éternelle et causa la mawa mingi pona yo David azoi bisabiso j'étais jeune j'ai vieilli je n'ai jamais vu injuste abandonné bien-aimé oyazo tambola na Nzambe atozo le kana ba situation difficile atozo le kana ba vallée de l'ombre de la mort laisse-moi te dire excellent peuple de Dieu Nzambe alo la ko visiter yo ko tika yo te bien-aimé ba situation zo le kalelo bien-aimé za ba désert ka ko zo le kana vie na yo eza ba désert ozo le kana vie na yo ozo zanga stabilité ozo zanga Nzambe pesi yo 10 bandimi 15 bandimi okomi siko ko le ko wal bandimi 1000 2000 bien-aimé pona nini Nzambe ko tiko bongo te Nzambe ko visiter yo na moma ya Nzambe na ta ya Nzambe makambu nyonso ekomaka facile na vie ya mutu lelo makambu eza difficile ezo marcher na vie na yo te lelo makambu nyonso ekangami na vie na yo laisse-moi te dire excellent peuple de Dieu peut-être ta ya Nzambe nanu ekoki te esika oyo echouaki okendaki echouaki esika oyo okendaki babwe ko recevoir yo Neko sunga yo ke ta ya Nzambe na ne koka kite. Me tambu ta ya Nzambe do koka na vina yo. Esi kozo kende bako fungwe la yo ba porte. Esi kozo kende bako yambo loko la roi. Esi kozo kende
ba ko considérer yo parce que au côté na taille en Zambé bien aimé tangu Moïse a ke ko libérer peuple na Israël na Égypte pharaon a beaucoup libérer peuple à Israël parce que tana nous e ko kakité mais tangu tan e ko kaki Zambé ye moko aiba ki ko toucher motema ya pharaon bien aimé ozo forcer vie Ozo forcé église parce que t'es en Zambé ko kité et peut-être ndengo zali pe wana obengama pasteur ya théologie o salaka ka théologie ko ma pasteur na poto et mo sale église oza ko forcé na makambu ya Zambé mais excellent peuple de Dieu makambu na Zambé ba forçaka yango te miracle ya Zambé ba forçaka yango te makambu ya Zambé ezalaka na facilité parce que église ezali en Zambé peuple onostozomona ezali peuple en Zambé bien-aimé nabisa kio eloko moko ete biso nyoso na mokili oyo tozali ba créature en Zambé même Satan na likolo autaki na likolo Nzamba bwake na sem mokili azalaki pe Aza créatif en Zambé. Mais laisse-moi te dire, différence ezali entre ba créatif en Zambé na bana ya Zambé. Satan n'a pas de créatif en Zambé. Mais bisona Satan. Différence est ali. Bisou tous ali ba créatif en Zambé. Tous ali pe bana ya Zambé. Bibelo bi koko mamo en Zambé. Eza na moutoua yambi yesu loko la Zambé pe mobi ki sinaye. Amen, amen. Tozozonga na makomi na Nzambe na Matthieu chapitre 24 verset 4. Jésus lui répondit: Prenez garde que personne ne vous séduit. Amen, amen. Bibelobi, prenez garde que personne ne vous séduit. Excellent peuple de Dieu. L'élotomoni Batou ebele, ba pasteur, ba prophète, ba séduit ba na Zambé. Oué ko sa la prière na libota moko songolo. Ba zali ba couple voici ta mobal. Même ko bima li sousou na mwasi oyo. Ya frère o sa ta prière na katinanda. Beneme talandengo, o bebi si libota na ba na Zambé. Talandengo koti si koufa na église. O komi ko bima na ba ser ya koral. Yo bengi yo pasteur. Teneme ba pasteur na zo senga bino. To sala repentance ya solo na Nzambe. To zonge la Nzambe. Oyo to linga ki, oyo to ndima ki na ane 80. Tala tango vaya prophétie e na ane 2000. Vaya prophétie ya ki malam. Na ane 2003-2005. Ba prophète ba stali ba bêtise na kat na mboka o na kitsasa partout na Europe yango moni pepe la Nzambe ba stali sou chaud na makam na Nzambe te a cause ya mabe ya ba pasteur a cause ya mabe ya ba prophète mais bien aimé viso ba pasteur to zonge la Nzambe haleluya to zonge la Nzambe to zonge la Nzambe to tika ba repentance o to sala lo kouta na ba internet na ba TV Bien aimé, le miracle est fabriqué. Aujourd'hui, maman moko, musika na mboka, au pessier $100, aye na église, maman wana, a commis le col aveugle, ou na moni. Pour yozwa batuba na église na yo. Pour nani nous osa la ba miracle fabriqué au pasteur et au prophète. Bien aimé dans le Seigneur, tozonge la Zambe biso ba se na Zambe. Tozongi la Zambe biso ase na Zambe. Bazwe psa biso na Matthieu 24, 11e verset. Plusieurs faux prophètes s'élèveront, ils séduiront beaucoup de gens. Basakoli ya Zambe belé na moment ya souka, bako tele ma pour na ko séduire libota na Zambe. Bien aimé Zambe ba sangisa kayete, na ba fait étranger. Le lo sangisi Zambe na ba fait étranger. Nazaki na Kinshasa na côté en église moko ba pesi pasteur wana condition na satana
que chaque samedi alala kana église na ye il faut kushaka na mwasi na chair bipai bazote ya chaque samedi pour dimanche na kit batbaka ebele tala niveau ya bongo tala niveau ya bongo pa pasteur ba teki évangile ba kotina ba fétiche ba kotina ba kisi bien-aimé tozongela nzambe tozongela nzambe ton nobi tozongela nzambe na biso nyoso na kisasa toyebaka ton to bandaka nzambe na ba ane 80 tozosambela nzambe na bosolo mais lelo ba pasteur ba fingisi nzambe. Alléluia. Bien-aimé tozongela nzambe. Neko sunga yo na pokwa na lelo. Kolanda na yo ba miracle te. Kolanda na yo ba miracle te. Eza ba miracle fabriqué. Basu kosi ba tu mingi na dikamu na nzambe. Ba campagne na marti. Ba campagne partout na ba stade de marti na ba 20 mai. Onga fegle na moni. Paralytique na moni. Lo koute ako saranate na ba sey na nzambe. Parce que c'est un miracle fabriqué. Bobing ba makiona. Ganas dans la preuve. Ou ba pesi moutou mbongo. Ba pesi na ba beki. Ba lobi kota na kacha campagne. Tant que tu bonde la pasteur, tu bonde au bois ka ba beki loko tamboli. Mais moutou azana e kokate. Tala ba erre ou ba gaf ba se na nzambe ba sali. Mais Dieu me bien aimé. Ton song et la nzambe. Banana na biso moko ba sain na nzambe ba pasteur ba prophète tozongela nzambe to longola ba orgueil to ki na ba repentance moko sincère dengena loba ki bible lobi si nous confessons nos péchés il est juste et fidèle pour nous pardonner de tout péché et pour nous purifier de toute iniquité. Bien aimé to yo sa satan a soni to singa bolimbisi to réparer tozongela nzambe. Teneme tika kolanda ba dadi na église na yo. Nzamba vani na dadi te. Nzamba vani na archibishop te. Nzamba vani na docteur te. Men nzamba vani kati na yo. Okoye na oko kosa bat nosa mokili. Moko kosa conscience te poko kosa nzambe te. Amen, amen. Bien aimé. Change ta position. Dieu changera ta situation. Liba la no fandi na ngole lo. Ils ont dit na yo te, ils ont dit bala ya camarade na yo, ils ont dit mobile à camarade na yo, botolier mobile, au commissaire mobile na yo. Dengen na tia ki jou wana, na lobi yo peut-être ou ya na poto awa, otika na kisasa, moi so ka, o kangaka fiancé, fiancé na kisasa, otika ya na poto, o sengi nzambe, a pambola ko pambola na ni na libala, o yo tiki na kin, aza ko lela, otika ya na bana zo soufri. Tant ou ya fumbe na mote mate, okomo na gloire na nzambe na vina yote. Okoki na oko bonde la, dadi ako bonde la po na yo, men kende na nou, o repare na nou, na kintsatsa. Amen, amen. Bien aimé dans le Seigneur, kolanda ba faux prophète, ba sala na nou repenta sincère, ba bongo la mitema, ba pasteur, ba komko pibye ba nidite na bango, na ba Facebook, na ba internet, ba bazo tala. Makamboe sala makamem te, na ba ane 80, le logo miko sala, diable a dominé mokili oyo. Bien aimé, to yo ksa satan a soni, biso, ba se nan zambe, to repare nan zambe, apre ba nan zambe église, e go repare pe nan zambe. Amen, amen, amen. Le temps de la fin, Bazouye Sabiso, a toi qui va miracle, a toi qui passe mouka sekwisi moutou, bolanda na binote. Bolanda na binokoutoute. Bien aimé, talan zambe ye moko apona ki Saoul, aponye loko la roi na kacha Israël. A ebisi na prophète Samuel, kene o consacré Saoul roi, pe a dirige li bota nangaye. Ou baza ko soufri contre ma Filiste. Bien aimé Zamba poni Saoul. Dans Zela ya prophète Samuel, a tie ma fouta. Na moukanda 1 Samuel chapitre 9 verset 10.
Saoul ayeko bebisa na Nzambe ayeko deso ayeko désobéir Nzambe abimi na ba principe ya Nzambe. La Bible dit Nzambe a rejeté Saoul. Pe Nzambe a ici le même prophète Samuel. Nga na sina rejeté Saoul. Nga mutu na pona kaye. Lelo na sina bwakiye. Isa na ba sala Nzambe mususu bobanda kana Nzambe, Nzambe pona kabino, bosela kana Nzambe, Nzambe sa rejeté bino, a sa bwaki bino. Pe Nzambe zo ebisa na prophète Samuel kende ko consacré David roi. Yem ta ko tambu sa libota na nga Israël. Bien-aimé, basse na Nzambe wana, Nzambe sa bwaki bango, ba fukameli ba fait étranger, ba fukameli ba bal, Nzambe sa rejeté bango. Nzambe a besoin ya génération ya sika oba ko tambo na crainte ya Nzambe oba ko tambo na sanctification de Nzambe ko tambo na bango. Amen, amen. Bien-aimé, Nzambe tozo bondela aza Nzambe ya ba principe okoki jamais ko tambo na Nzambe na se ya moyi soko respecte ba principe ya Nzambe te. Bien-aimé, soko respecte ba principe ya Nzambe te, Nzambe ko tambo na ta ko bwaka. Même écoute batamoki soit que pa nganga ngango pese ba principe la muka na butu sukola na mai tambola mutakala soko respecter ba principe nganga te okobe la peliboma e bongo Nzambe. Amen, amen. Yango bibe so ebisabiso le fils des ténèbres et puis sache que le fils de lumière. Batu ya ténèbres bazo tosa makambo Satan azwe sabango o mona mutu mususu aza même ministre a président mais soki Satan a ebisie kindaka na wese otanga livre ako sala yango mais biso ba sala Nzambe soki Nzambe biso kota jeune peut-être ya 4 jours une semaine on a lembi ozo kosa Nzambe tozo respecter ba principe ya Nzambe te mais Nzambe otozo bondela aza Nzambe ya ba principe. Amen, amen. Aza Nzambe ya ba principe. So kolingo tambo la Nzambe respecte ba principe. Tem na biso ya like biso ba sae na Nzambe to zonge la Nzambe. Biso ba prophète to zonge la Nzambe. Biso ba pasteur to zonge la Nzambe. O sali repentance na internet. Pourquoi on a voulu so être o sali repentance? Mais sa la repentance sincère. Eza yo fukama otika onyo so salaki ozongi la Nzambe oko vanda 3 ans 4 ans ote ya kapete ole kapete rene chango pete ozole la mabe oyo sala banda kolela lelo ba na Nzambe mususu ba ke na enfer ba kufi a cause ya mabe oyo sala ba tu mususu ba la ki ben intercesseur mine na église. Lelo ba priakate a cause ya pasteur obima na bango. Ou skroka bango. Bien-aimé yo pasteur bongo la mutema na za ko sa dresser na bongo la mutema. Luka Nzambe ya solo. Amen, amen. Luka Nzambe ya solo. Nzambe bwa kaka mutute. Soki yo koyambo la Nzambe ko yamba yo. Amen, amen, amen. Excellent pépé de Dieu, tous au bon de là. Na limite au bon de là, tout ça la repentance du bossu en Zam. O Shanda ya Bakour ya Basanta Baba. Zambé à l'eau la bate la banana yo. Limbisa basse en Zambé nyoso. O bazo selo na bo solote. O ba tambou saki na mabunga. O ba kouche ki na basi ya bat. O ba bébi saki ba foye ya bat. O ba longola ki basi basse. Zambé limbisa bango. Tolingi to zongi la yon Zambé. Toko se londe ni na kati ya masu. Toko se londe na kati ya mabe. Nzambe limbi sa biso. Okufa ki na ekulus po na biso. Yo pesi biso mission na se ya moi. Po na kote ya liyo ba na Nzambe. Biso to landi ba mbongo. Biso to landi basi ya batu. Biso to landi biloka mokili. O, to yo ki se fanji son. Nzambe lo la limbi sa biso. Limbi sa biso to za ak okasyon de shit. Pour na bandimo yo pesa ki biso to encadré lelo ba pengui pour na biso lelo ba kufi ba ke na enfer pour na biso Nzambe li bisa biso o makila na yo Nzambe
et purifier corps à esprit nabiso tolingito banda musa na yo ya sika tolingito te nzambe na bo solo au nom de Jésus. Excellent peuple de Dieu, et si ko yo vandi obima kana prophète obima kana pasteur ma pakola to ma foute na ba sexe na ma bien na ba pasteur au salaka ma bien na ba pasteur le lo malédiction et landa vina yo peut au coucher na pasteur na prophète aux alaka fiancé à pasteur bien-aimé et si ka yo vandi banda si ko ko bon de la nzambe nzamba yo kelo mawa nzamba kit sa grâce pe mon na vina yo a délivré na malédiction oyo coucher na ba sala nzambe. Prions au nom de Jésus. O Shandaba Koriaba Santa Baba. Jésus Christ de Nazareth. Limbisa peuple na yo nyoso. O baiki na église ko lukayo. Ba bimina ba sali ensemble. Ba bimina ba pasteur. Ba bimina ba. Na ba prophète. Lelo malédiction la tibango. Zambe yo ke la bango mawa. Longo la malédiction kati na bango. Longo la malédiction kati ya basiyabana na yo. Longo la malédiction na kati ya libota na yo. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. O sheke ya bakori ya basanta baba baba. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Bien aimé tozo bondela. Bible bi moli mona nzambe ne pesaka makasi. Moli mona nzambe ne chansaka façon ya ko vivre. Moli mona nzambe ne ko pesa yo posa ya ko linga nzambe. Bela Saint-Esprit a la première position à Vinayo, a guidé yo na élévation, a guidé yo na kacha sanctification. Prions au nom de Jésus. Le Saint-Esprit de Dieu, l'Esprit qui a ressuscité Jésus entre les morts. La Bible dit sans le Saint-Esprit, nous ne pouvons rien faire. Le Saint-Esprit qui t'a la vie à Bananayo, ou ba kometa ki berer, ou ba kometa ki péché. Qui t'a la vie à ma pasteur, ou bas à la occasion de chit pour na libota na nzambe, ma pasteur au nyoso, ma sala qui m'a bé, ou yo rejeta ki bango, Saint-Esprit de Dieu, a fait sa bango ma casse, Saint-Esprit de Dieu a restauré vie à mon kona mon kon, Saint-Esprit de Dieu a pambo la ba na nzambe, au nom de Jésus-Christ, aux obon de la nzambe si kao. Ozo senga grâce pe mon nzambe na vie na yo. Nzambe kiti sa grâce na yo na vie bana na yo. Kiti sa grâce non na vie ba pasteur. Ba zongelo na bo solo. Ba sale lo na sanctification. Ba sale na kobanga yo. Ba sale na nzambe. Ba luka bilo ka mokilite. Ba luka gloire ya mokilite. Gloire ya nzambe koya. Bibelo bi soki. Au perdre vie oyo au hériter seconde vie na vie oyo amokili oyo mutazo dominer monde ezali satan apôtre Paul azoloba na zana mokili o mais na zana mokili o te nzambe longola ngai misi ya kolula biloka mokili makanisa koluka biloka mokili pesa ngai seconde gloire seconde vie au nom de Jésus de Nazareth. Bien aimé, tu es le beau qu'on a mon thème. Et si qu'on zobe là, est-ce qu'on zobonde là? Et si qu'on zobe là, n'a zobonde là pour naïo. Zambé na pamboli bananaïo. Au bazar na bopito bazobe là. Grâce à Zambé qui t'a l'icône à bango, biki sa bango. Ma balou et zangi kimia, Zambé pesa kimia. Restaurer santé à mon corps dans le nom de Jésus Christ. Amen.